Accident esalami oyo autaki boye akuti bakame moko liboso kuna tension esalaki balande boye aya siko boye chaud vitesse pousse moko euti mpe boye eya eta pousse wana mpe eya ye siko na devie pousse wana oyo ya so auti boye baklia akita sikida tokate yango ayebaka mote ya so ndenge mpe abaluka bete pene tono baluki ti kuna na bato bakuka misuka misu tokoki choc chauffeur oyo tala bekin sola masanga mpona faute eza faute eza ya kecu toloba faute eza ya nini okami oyo ana bandi na ye ye sikoyo faute faute eza ya kecu conseil nini okopesa na bachauffeur batika nde bimelamela batika badrine so bakuda azali ya normal azala lokwa paster wa mosantu moko boye atika badrine badiamba bawiski bazwangele wamela mpe wamaiazala longa lese esami na 5 heures à 4 heures. Bon, conseil napesi batikaka komelaka ozokuma kami ozomela masanga. Conseil napesi botika komela masanga wana, masanga wana eza mabe et puis eza interdit, ezoboma bato. Botika komela whisky akende makambo ti lotoko balingi komela tu na badiamba, batika komela ngo avant bamema motuka, batika komela masanga wana avant mela masanga, avant mela masanga osisi mosala esili okokota na baro melo mwa moko wana problème te. Yo na mosala ozokumba ozomela wana nde topekisi. Bonjour, okorelate biso accident nde esalami? Bon, accident oyo moto aprovoke yango eza moto ya yas. Bango bawelaka tour makasi na ntongo. So tokomi na ntongo, bazwi bamama selembao bazalaka, donc akende obwaka rapide de façon ke amata. Parfois alamuki 4, bango balamukaka 4 heures bachauffeur, po accident esalami na 5 heures, bango balamukaka 4 heures. Alali mpe bien te, ameli mpe masanga na butu wana, alali nde na mwasi ya ndumba. 4 heures abimisi motuka, aza koya ketch mpe awuti boye, aza koya ye awuti Selembao, azoya ketch mpe amelaki mpe masanga, ketch mpe amelaki masanga, azalaki mpe na kwiti. Ti baza koya ye, ntango akimi pusu, alors akoti deja na banda ketch, ketch mpe moya akima ye eza te mpo azalaki na kwiti. Yango wana tozoyebisa kaka na baclient, soki bomati na kati ya motuka, bosalaka effort. Soki bomoni chauffeur soit azolala to aza na solo alcool, oyo aza liboso il faut dénoncer, adénonce ke aza na alcool, bato bakita bamata na motuka ya bongo te. Puis il faut ntango baza kokende bavitesse na ntongo, baclient faut baréclamaka ke en tout cas chauffeur, façon ozomema biso yango te, puisque tomona bacongolais amati motuka, azocontrôle motuka te. Est ce que motuka eza na rétroviseur, eza na baclientin ete ya motuka? Congolais atalaka te. Donc eza mpasi mingi. Baclient vraiment il faut balobaka soki bamoni baomema bango malamu te. Baex bato bakufi, bablesse esala? Oui, bato babukani, puisque lias oyo abalukaki, abetaki tono. Donc na ntongo tozobimisa bato, tobalusi nano motuka, après nde tobandi obimisa bato. Bato babukani, babisu bamiso ebimi. Ex bato bakufi mpe? Te, bamort d'homme eyali te, mais toyebi te, parfois il y aura bahémorragie oyo ekosalama après, toyebi te nde bamemi. Les deux chauffeurs ya yes na ekech wana, moko azwi choc? Bazwi bachoc, bazwi mpenza bachoc. Oyo okosenga na bato ya autorité ya wuti ya nzela na bakonzi ya likolo mpona baaccident esalama? Bakonzi ya likolo mpenza basi bafaillir na mission na bango. So oke na bamboka mosusu, okuta mutu ntango alingi azwa déjà volant, il faut balakisa, akota na auto école. Après auto école, mutu wana baconfirme ye, basalisi ye baexamen, bamoni bon ke bamoni bien ke moto aza capable ya koconduire, aza na problème na cerveau te, aza responsable, bakopesa ye volant, autorisation. Mais lelo tomona na mboka na biso, mutu asali, akoti auto école te, ayebi code de la route te, balakisi ye ka nde bazalaka. Omwana na ngai nabimisi receveur, receveur lobi asimbi volant. Bachauffeur ya baketch, la plupart baza bawewa, baza bawewa. Donc bango nde bauti na baketch na bamoto, bakomi na bawewa na moto. Auto école ezalaka te na moto. Tozokumba moto, oyekoli kaka moto, okumbi. Ntango omaîtrise nzela, ozwi mbala moko ketch, okumbi. Donc eza l'état, vraiment eza mpasi mpona l'état na biso, azofaillir to na bamission na ye, ayeba kobatela peuple. Vraiment, bato ya ketch oyo, vraiment, ndenge bazomema nani, baketch na bango, bamema mabe. Bango balobaka kaka biso bato ya moto oyo, bato ya moto. Ata mwa accident moke, bakoloba kaka moto ya moto. Ata moto ya moto aza na nani, erreur te, balobi kaka moto ya moto. Mais tala sikoyo lelo, bango sikoyo bakoloba bato ya moto bia, biso mpe tokoloba bango. Bon, conseil nde kopesa na bachauffeur oyo bakumba etile vitesse? Conseil na kopesa bango, batika badrink, batika badrink, bamema motuka maleme, batika badrink. Mais l'état, il faut atala nani likambo ya bachauffeur ya ketch. Bongo te, eza nde accident. Ya mama ye. Faux boulot, faux boulot, faux boulot, boulot, faux boulot, faux boulot. Super. Relate biso nanu accident osami nde. Événement ezali mystique. Lobi dekareyema ndenge etutani awa, chauffeur mbangu, tolanda ye, tozonga awa na butu. Bato basoda, bapolisier komi bayanga bamiyi bango moko na bamoto, moto ekangami boye, bango motia mpe bambongo bango obote mpe bambongo. Biso ozalaki awa, tokomotuna biso eza nini? Accident mituka ekomi na bato moto, bato moto basali nini? Oyo te, bino bato moto nde basali. Tolandi batakaka, batakaka na biso moye te, bato jo moko azalaki wana, makila, totomboli. Osami na heure ni bato bana 4? Te, ezalaki 4 heures te. Nani wana, esalami na ba 1 heure. Biso tozobula, tokomi na 1 heure wana, tokomi awa na biso, événement ezosalema. Biso toyeba moko bandokanga biso bamoto, tobula ndenge moko ya kibakibaka. Tomoni moto azalaki na faute oyo ya noir wana, aye na vitesse, bazalaki na fuite, baye boye, moto bato babimaki wana, bango ndo bazala na drink ya danger. Tokomi wana boye, tolanda bango na yo, pardon ndeko na ngai, totomboli ye, moto wana zoki zoki bakota. Chauffeur, bachauffeur bakima ou bien chauffeur moko akima? Chauffeur moko nde akimaki, moko bakangaki ye, moko wana moto nde akimaki. Oyo nini akimaki? Oyo aketch? Oyo aketch akimaki. Monani azwa miko? Nayebi te. Nde totombolaki bato bazalaki na kati wana, hôpital, tokende hôpital wana, tokende na bango. Me nayebi so te, makila na nzoto nala chemise nanga mpo etikali wana, makila. Bamort mpe bato bakufaki, bachoc grave. Bachoc grave nde bato bazwaki makasi. Conseil nini okopesa na bachauffeur? Conseil na pia bato mpo baamona kaka mabe te ya bato ya motard. Motard nde abula na butu, nde ya moyibi. Mais bato bapaka nyama, bayeba mpe bato baketi na bato oyo ya mituka, bale destin, babula na butu, bakumba badringi na bawiski na kati ya bachase. Na chauffeur oyo mpe ayaki na drink, ayaki na wiski na ye. Na molangi ya moke bawiski oyo euta Angola ayaki nango na kati, ayaki na vitre. Babaye biso tolandi bango mpe tokangi bango na live boye. Eza te moto akosi moto, biso bato tolandi bango na live. Tomoni bango nde bakangi bango, tomemi bato bazwaki ba choc na hôpital. Conseil na pia bango eza kaka ba chauffeur bino mpe na biso toa bandeko toa bachauffeur mais tokumba na ndenge mabe bawiski eleka te. Toyebi ke na ntango ya mosala soki olingi otiki mosala oke omeli, mais eza te ntango ozosala mosala nde obandi okumba omela, eza bien te. Na butu wana ozokumba o te masa na nga nauti fete, outi fete pesa moninga ameli mingi te, yo omeli ebele outi fete osalisi baaccident. Tala ndenge bato na kati ya mboka boye na ville ya Kinshasa, soki kanyama azomona makambo oyo te, fatala mpe mambo yango oyo atala yango bien. Kaka ya biso bato ya moto, moto ya moto ya moyibi, biso toba reception, touti quelque mpo toyemba Kinshasa awa mpo toluka, tokoya totiki mwasi na ndako na bana bandako tofutela, totika tobanda oyiba, est-ce eza na sens? Ndeko na ngai, yango nalobi na bino ke bino mpe bolobelaka bato baza liboso, batalaka mambo eleka na kati ya mboka na biso. Na kati ya bavoiture bato balai combien? Bazali 4. Na kati ya ketch? Balai 4, bazali ba 6, bamibali misato, basi bazali nde 4. Wana na yes? Na nini, na ketch, na yes bazalaki bato ebele, mais biso nde bato tosungaki na mingi. Bato ya ketch, bato ya ketch nde bazwaki ku ebele. Bo bato ya yes pena basali? Bato ya yes bazwaki pena baku ebele. Basali tono? Te, comme ezalaki tono mpena te, ye baluki batutaki na kapuli kuna nde totomboli, tozongisi biso, totindaki yas yango tina nzela wana komi wana. Babi akima epusu ya solo? Te, ezalaki pusu te. Pusu na butu ezalaka, pusu na butu ezalaki, pusu ezalaki te, ezalaki pusu ezalaki te. Babi biso tozalaki wana, bakolo lupango bazalaki, bamoni biso ti nde basoda oyo baye mpona kopie biso na bapoche bayaki wana, bazomona biso. Seki pusu alai nango te? Pusu alaki te. Bando puye biso oyo, bino baza bamoto, bino tozosa badeso, toboyisaki bino bokanga bokula na poche, bata bamoto oyo te, bino bapoto lupango bayebisa biso.